Bonjour, bonjour, bonjour tout le monde. J'espère que de votre côté là où vous êtes, vous allez tous bien. Pour nga nzambe côté na nga zo battre la kaka Dieu d'amour. Azo sera toujours grâce nae. La kaka. Donc merci à tout le monde, à vous tous. Vous partagez ma vidéo à Patricia, Thérèse, donc nzamba pambola bino et ainsi que nabino vous s'abonner abonner na nga donc vous pouvez s'abonner si kana chaîne na nga. Soyez les bienvenus. En tout cas, donc, vous partagez massivement la vidéo. Donc, c'est les lots. Naëli Bino sur les solo. Yandeko Isidora. Dans sa présentation, va produire Naëli Bino les solo. Les solo, nae, ça peut les solo, moko, y a parcours, auto-vivre. Que selon elle a dit que donc, c'est une expérience de vie très difficile, compliquée, mais Dieu fait grâce parce que maintenant, elle va très bien. Ah ouais, nzamba sala aka grâce na ba ouais. Mais azane na ba question, on a besoin pour répondre et donc yango bolanda le solo jusque na suka. Donc tina suka bolanda le solo. Donc Isidore Azangoles. À moi la moko abotami na famille à 5 enfants. Donc baza 4 garçons, c'était la seule. Aza mwana ya liboso pe ya suka ya mwasi donc baza 4. Donc baza 5 pardon, baza 5 enfants. Maman, mon papa, moko, 4 garçons, bana mibali 4, moi mwasi ka ye moko. Azana 24 ans, asenga na loba nyonso yo, poso na lobi parce que c'est permis, ba permettre nga na loba yango. Isidore alobi yaya depuis tout petit baya na ngai donc balingai nga na ova na poto. Même famille na nga, balokaka na ova na poto po na za mwana ya liboso pe so na libomo na biso ya mwasi, na sanga moko mwa mwasi. Bayale baye na poto après 5 ans, ba mo ba continue na demande na bango na fo ya poto. Na sisi classe na bani mosala na ngai après 2 ans ya batombo qui vraiment donc on dirait ba beti bango tonga quoi. Donc fona ya. Mama yebisinga mama kende nga bosa yo moko mama na otia opana soin na yo talaka komi mobangi donc fona zabi kende mwana monika mwaita naza na nga bien awa naza na voiture na ngai mosala na ngai na komo organiser déjà donc préparer à venir na nga naza na copain na nga oh mama kende bon na sola na copain mama pa yeba ki etaka mwana ne fille unique donc azali vraiment meilleure amie na ye abi ba secret mwana ne ça peut bien na copain mwana ba vansi copain mwana ba sololi abi bon loka bono boza d'accord ça kamba famille na boy lobi sino mwana bino vande ka nga na forcer pour pona libala baya usaniti nini na ngai kwa bénéfice na po te lobi mwana azu problème comme ngam na vandi seke akende lokwa to lingani na bi kanza mosala kasi ya kende ne liboso nga na Hollande oui na Hollande moi to na ba projet déjà mais na Hollande mbaya na da ba entreprise na fongolaki oui entreprise na ya ba cybercafé école donc ya moi makabele pe na pharmacie. Moi, c'était comme gérant dans la pharmacie parce qu'elle est pharmacienne, en même temps infirmière. Donc, dans le projet, on veut venir pour assurer. Mais ça tout, séparer moi, nana, na makamwana, surtout moi, na ye poto. Poto, en Allemagne. En Allemagne. Ayo comme là, na Belgique. Et pas ya noko. Donc, la noko, yé mtaza marié. Baya moko sabala, moko na balité. Azo continuer betidi na mosala na ya na mwasi mazo kabwana mais préféré asala na no pe a continuer betidi na ya makamune muzo azo sala ba projet abi bon va vomir on va na pas no kuna moi quelque temps donc tant que tu préparer makamune surtout tu as ko so yo ta ka ba mboka mwa poto ba kayu ta so petit ba weekend fo sala ba na tata ba ko so lik be ba solo la kana bango mwana yake na 6 000 € na eko marchand de poche na 6 000 € na ene wana mama la bite moi aussi ma yo moko ezate po tamso ko bungisa ngo mutu bato yamba bato na ndaba ko yibango pesa to bomba to fond le compte bancaire moi bika ba fond le compte bancaire mais bo sala ikena na bwa kingunda te aza na carte d'identité te ako fonsa na no compte bancaire ate sans ko yeba pesa mbongo pa mobile ba yokana ke fu ba pesa chango na compte ya mwasi a gérer ngo ka wa na posa ba besoin na mbala sali mwasi na confiance
po aza mwana mwasi so na bakaba besoin ya mama na poseli ko moko boya biso bobai bo ya bo mwasi pa kesinga papa te taka makambo son ta mususu akoyoka son mobali andimi ye mama simba mbongo pe même temps bazule moto asali lisolo po mwana tanga yango na Belgique ezaka bongo basali lisolo otangi yango maîtrisant na mutuke kobeta lisolo mais na ndimi ba mboka mususu eza bongo te ta mususu foko ma na papier oke kotika mais mwana pe 3 semaines amoni ke mama leka komolakisa comportement mo négatif oke kosokola landi o maya moto oh mais eza maya moto erobo nani kata maya moto mais mali leza olali boyo polisi muna butu 22 kila liso lokwa mwa muke 29 ko takene kolala muke muke kobeta tour na kula sona polisi mwinda e comme lokwa mwa makele na ndako noko abiteza la tête ti noko yeko sombela nga torche na sombeli nga torche na comme ça na bimali bana ke toilette fona torche ti toko kotana pa na polisi la mwinda mais tongo se tana sala la lumière ngo ni na tabino moko basa la lumière na molili elote un certain temps non comme kaka so tangi otangi masolo no so sur les no so déjà comment maîtriser en vraiment prépare toi on en congé comme ça oye bisango betelanga so comme si je suis avocat na yo ou bien za liboso office na liboso mutazo sambo so oye bisano ke no loba kuna OK so na basi mso tangi déjà bon bala lobino mva mwana quand même lendi sata na mwali so moko foli solo mo bo po mwana chana mutaba na ko ba respect no comme non asali yango te mwana pa ebine pe lokote abikaka OK noko za congé tazui congé tango azui congé abengi mwana yaka tovanda betelanga lisolo na yo teka mwana nga bana banakoloba boye mama leka yeko bare fulani ezelo yaka nano nini atiki biloko ya otala nano mabana ko bikele na otala mama leka no po ya za makele ya otala makele la moi de pekele mais yo wapi yo de po kendaki ono na zo ya bi abarete ça me semble secrétaire ko na fala ça depuis lobi na o ya lezo bakisa me mara basali betisi ko bebu ko sala ona tena so na mwana mwa mukima kama concernant les solo na yabi les solo na o beta ka so na congé abosa ne ko mbala libeza na congé mbala za na congé ke lobi so mbala za na congé akotuna aka mwana lobi mwana akitika bana classe na retour na ya mwanka watu ba dongola ba oseka a comprendre te watu ope na iba ngote bumba otanga boyo dongola kamunini bana ba yebi batango na retour ke so bana mama bakina so bana bani ko finga mwana ngo bani ko chaiva ngako na ina to changa boye na mwana 24 ans c'est quoi ça abi mitanti na sali bino nini auto so sali biso nini ndumba moboye yena ndana bandaka bato pa ko bibisa foya bato mwa mabe en plus noko na na sonité tata ma bana le kana bala na ya ke matsa bana voiture abi mais qu'est-ce qui se passe ici bo sala mwana bo plus jeune fille mwana bino mwa pele ko bilinga ezelo abi non na ibi bangote bana ya simba na mabo habité bazate o tata fulani ye pa bi witi justement na mwana ne elongo neti na ibi on mais na se batisi na mwana ngo wapi oui bato ngo tabité na oui bato mutu moko te vraiment po na uzi na ko out Afrique na uti oya a comprendre la bi so bino mwa out Afrique mwana bino te bana ba bi bino c'est que bosaf muta famille ba bi te to ba camarade ya mama ya bano bon ya so bota ke mwana ndumba bolole koko mama ya papa bino c'est pas comme ça à ce téléphone na bien la police si ko pour la mon agression bosaf pas moi o te bakimi ay bisi mwana ova na veni nini ona va na veni o pa ya nani o pa ya fulani pa ya fulani siko bana zaka ba mriba kanga kelongi abi tonto fulani c'est papa fulani bosa bana papa fulani boyi binanga moto ndene ya bito yebi yo naza papa ya nani bataki pe komba bana ne baza pa be o mati ba na voiture taka bana 6 ans na bana 8 ans papa na bosi ne bilongo ya bana taka bana ne bakolo ba charge abi ça fait longtemps pe na ya pa na bino depuis bo déménager bolongo na pa na bino na ka une famille to temaka na balabala na papa na kotaka te bon na koya na ndako mona pa zongi ndako triste avandika na coin na ye luka so mona ka yango mwana sa boy pona nini malili so mon ka mama lika devia ke ko sala ka mbango telemi pona nini deuxième jour kaka ndeye mo habite na pe na congé fona vanza so mwana atuni mwana yaka nana bakiti na se abikizo nanga biloko nano na voiture mwana pa kitelo se biloko na voiture mbala bi place na teki lo mso na koyeba ngote fonga mona kita pardon akiti
ake kolanda mwana la landi mwana bonne poser mwana ba question bisanga vérité c'est olanda ko sa mal à l'aise lisolo no mama leki no sa salango iso mo zo tanga vraiment lisolo bien c'est un problème yebisanga bino na makambela ko yebiso mwana boy ko yebiso foyer na on ko pardon mwana bandi ko lela fukami nana zonga na Afrique c'est comme ça na zonga na Afrique oso moyeza boti na ngana limai pa bayaya po na za mal à l'aise na kini ko suko na douche ba mali fala ndanga ma ya moto yango te na sala boy yango te na zo sa boy yango te para bito sa léger kaka na poko ngo wana bana basengi frite ya sali frite na salade yeso la mo sala frite ko bimaki muki akendaki pa baninga ne akendaka kaka azo ekuta ya sala frite abi osa frite ozo sala bana note ya bana ba ke sala frite na salade abi wi basenga nga bongo bali pa bi wi sali frite zaina ndako tenga muna uto somango na yo pesa ko basile balia frite na salade OK asali pe asala ki citron lobi na tongo mwana moni na lali bien te gorge bien te na sonne c'est moi fièvre boy na boy e mama leka moni mwana lobi est-ce que ça na semite abi ona za na zeme mwana na bia na ndako mwa mbala zati oza na semite yo abi mama leke mwa bana ndako za bana ya mike abi papa leke noko bima note o bi mama podi mchongo makamba bwena mutu mbala yo ki abi pwani makamba boye mama pwani makamba bosoto boye abini mwasi na shamba abi oyi bango sala mono nga za okora yo bakama bakina otakaka mwana nzela babeta ye bafinge bole ndumba siko na matoi na ngama mwana yoko so ba mwana za na zemi na ndako mobala donc ngala bimi na mwana nga makabolo so ngo kezenga mwana yoki aso kuna bazo swana banda suko labi ya na komana kizenga kolela lobi na mukina tona mwana sentiment fièvre na bema kambazema kutenga na osala ya neza ka matungulu ai nini wasaka na balibi basala makambo ya pona coronavirus na bitamso za yango petesa ka gorge na mela kaka na prévenir abimeli nga na cuisine ya kangeli ngali potenda busani singa mbanda na ye akutinga na kopa ngo déjà na sala ki déjà moi quelque chose pona mela na base citron akuti mulanga citron likola mesabi osa citron nanga mela na miso nanga na mona ko sala ngo mona mela ngo siko pona mona mobala temika na maboko la ketu abi ngo mwa so qu'est-ce qui se passe ici la Amerika ebisi pona mela na ozo kufa na chaka ngo poison mobala gangi nini robi wana ay ba te bana sima mkongo na narabini ko tena bilo katabi mwana jo mili poison ba mo zo mwana hôpital mwana banikola noko na lobaki na kofa pamba na boye ko msongambo pamba bolinga ngana ya poto na vina ngana friponi ko nyokola nga boy c'est comme na liwa bobo mangana na mwasi nayo ngaite kuloba boyite takato na poto tata bato na likukuma bi noko na likukuma yesu ya makasi pe na basi pe sidi mutu abose kaza mutu likukuma Paul Banéran c'est balobila tapso de kamba poison ko kolbate pas so lo bia bato na poison ngazula ngwa pe na ngachela ki abika moi ça moi na sentir bien te moi sentir bien te batalanga nga pe na tranquille na sentir pe le remonte mais ta que le ko conserver ce poison de comment travailler nga siko na mutu est-ce que ma poison na meli tout ka citron na mesa nga stomac bien te parce que banaliser et puis mina on négatif ya na la na hôpital bata l'évolution na nga lu na tomba na tout va bien na makila na masoba no bate ba loko mote na soi basali tout va bien nazongi na ndako nikuta malika Canada musala zongi na pokwa akoti na enveloppe moko fermé ayebaka ngabina ayebaka ozonga ndako na slide na ngayo G mais lelo vraiment faut kende potala na zu enveloppe ndenge zawa la police a déjà que yova na ndako na faut kende ayeba ete mbala na chambre yakasaka mobali abimaki buzo basalaki pokote mwana na salon azotala TV na bana na ye na kata moko alalaki amemaki na maboko moko avandi azotala TV azolia chips bani koloba neka foki te ifo tika ndako okende mobali abimi donc ozo continuer kaka donc faut kende donc ok faut que je suis d'accord mais avant que pesanga 6 000 € na ye pesanga 6 000 € na yo ozwaki po kesala lisolo salate boyina boy na ko sala donc do yebise poani na zusu lipapa bamba mobala kange loboko abi motema mabe jusque là pona nini mama to balinga na yo sa 18 ans
na 18 ans na toboti na pasi tala baba baza mike mpe bana mibali nzambe apambolisi toyambi na moto na ndako ta mosusu lipamboli na biso olingi mpe te mwana mwasi mpona nini osalanga mwana boye aye mama pesanga 6 000 € na siku oyo naza nango te bwene boye ok azwi telefone abengi bayaya ya Isidora boya kozwa mwana awa ngunda namoni kosimba te abi biso pe ngunda eza nango me problème ezaki soki ngunda awa ye awa talaka na ba coronavirus oyo na nini boye na boye abi boya kozwa ye après on va parler donc boya kozwa bo poto kosolola boya kozwa po ngunda eza bina za mwasi akovanda ka boye te na ndako sans que asala mouvement mo boye leta eyeba e depuis ya vida asala eloko tabi masoto osala ezosimba te donc boya kozwa ye donc mwana wana avana nakende nani bango balobaki boya kozwa ye mwana mona ye kokaki kate desmi baya bazoya kozwa ye te mwana bimai libanda koma ekola na balabala bato oka babanda oya na ndako babanda komona ye bamona ye na baba balokota ye bavandisa ye pendant 1 mois et demi donc basali susu 2 mois fazela baya kozwa ye esimbi kate ti mwana mobali moko aye kolinga ye kana makasi amoni kaka na se lâche mobali alobi nga nalingi yo nasepeli na yo donc tovanda na biso nzoka c'est un profiteur aka profite na mwana lobi naza na kope na nga makambo kobima na yo nalingi yango to soki nga posunga nga nazela baya na baya kozwa ngai talaka pa bocha nani pondu na taba beme simbaka taba bema vanika batalaka pondu akokaki te premier deuxième troisième jour papa na kotela mwa bana kotela mwana na chambre na asako kosa boyebi déjà boyebi kaka mwana ana pa yeba na ba période ya mabe zemi ti moyen ko mona ka 3 semaines 4 semaines zemi bazoma ba période na été et c'est fois kende ko ça sa test noko kuna lokaka mwana pa mwana kenda ayebi te pa mwana za azo lokaka donc soki problème bayane baye ko zo mwana koloba nini mwana bale waye ko découvrir ça test positive zemi zo kende na 1 mois amema mwana wana no peta ba ke sala critage a préféré naye à dépenser bon pour infirmière yamba qui a espagnol bina ko aider bino pour le voir bande ko na africain na ko aider bino mais ça risque parce que moi nous na mon candidaté futa 700 € au bassin bino na facture mais nga fo baxela sur 300 € papa 1000 € na ko sombela ngo pour 7 to wa première temps ko sombela yango bilamba mwana vraiment na magasin sombi mwana na botami pour cette na seconde mais akelo on sa mwana na zem pona tato tika kete na poto na zem na bi mama kende ko boka nongunda mwana lobi loko pesi na zwi zem tika na botaka mwana ngo loko pe ngunda na poto balobi tamse ko simba na zem na bota na ngakaka makina na kope na na Afrique azozela ngai mobali bantu makete makabi mwana ko bota mate pona yepe mobali ngo akabwana mwasi na ena Hollande tika bwana bana mi atika mwasi pardon na bana mi bale ali ba problème te okay ameme balongo la zem mwana wana décidé ya fu boya kozanga kasu bozwinga te na ozo mistika nga mona zonga Afrique na piso ka 24 heures alongo na ndaka ko mona sona balabala bayikuta mwana na balabala na park abina koma kolala awa lisolo eza molai menga patisa na betango muke kapona za la cour mwana yana kenda Allemagne abwaka ngunda kuna aza très bien, elle va très bien, naza bien, nakomaki naza bien. Lisolo nanga yangoyo. Nakomaki na Allemagne, nakomaki très bien, naboka pe ngunda nanga naza nanga pe bien. Nzambe waza Dieu d'amour atika bala na ete azobatela kaka zemi pe elongwaki gloire à Dieu mobali pe makambo eza déjà na nzela so nzambe asungi ba corona oyo ne bakofunga ba frontière akoya. Aza prêt donc nzambe kama talinga ete mwana pa botama pona nini kozala méchant vis-à-vis ya moninga no motu moninga no ndeko pona nini question ya mwana wana pesinga lisolo o tina mwana pesinga lisolo ngana bete ezake abia ya tunela ngai bandeko na yo na poto pona nini baza mitema mabe pona nini biso batapoto toza mitema mabe pona nini to se comportaka de telle manière yango question ya Isidora
abi eza malamu te. Nga patia na yamba na nga bato na ndako na nga babala babota toujours ensemble. Bato ya famille na nga te tokoma bafamille. Famille eza kaka te surtout na poto famille eza kaka te ke ondeko botamine mama mo tata mo. Tosi pete muta kosunga yo. Tosi pete muta koyinoka na vya koboma yo me moto libanda tosi muta kosunga yo. Osungi moto libanda pe surtout yo moto na bizala osungi moto libanda omone lelo akoma na voiture grâce à moi songa na yamba te na ndako na nga zwa vie azwa mokanda. Oh mama. Lobaka gloire à Dieu, le là comme na voiture, nzamba pambolier. Vraiment c'est bien. Pour y mettre mon temps sur le bakaka, tanga na komaka histoire na banana ndako mama kinga na papa kinga ba yamba nga. Le na comme na vie, azata na azaka na makanisa na mutu na peut-être. Ke na za reconnaissance so pe ba beta liso na za reconnaissance na couple bo na famille bo ba yamba ngai. Yesu na komi mutu bo c'est grâce à fulani. Zela ye moko ya. Akazo na 10-0. Zwa yango gloire à Dieu quand même azana makanisa na mutu na yike. Azana reconnaissance wana ke fulani ayeda kanga. So yo ide fulani, mabo makasi ndo moni wana avanda pa nanga. Ata 5 euros wana osoma ata mai ni ata ya komela. Ata lipa oyo. Mama. Kwa nini kolona likola mabanga ko? Papa. Ndeko no ayo lingile suto yiniye. Mwana mama leki no ayo yiniye. Mwana ndeko no benso ya mina poto ke ko bengane po nini akene ko nani ko simba telefone na yo po a manipuler to TV na yo to télécommande. Obeteli yango mwana. Na mutu mwa to boma mwana ka mwana copine. Vraiment le monde est méchant. Jésus revient bientôt. Mokili bato nzamba keliango malamu me biso batunde tozoko boma mokili yango ça mauvais ça. C'est pas bon hein. On dit ba Camerounais, c'est pas bon. Ça mauvais mon frère. Linga osala bolamu lobi nzamba futa yo kozela te moto mokili afuta yo andima yo linga ndeka nzamba patuluka ka bokonza liko n'est-ce pas? Mbongo eza na suka te. Ebela bastar bakufi ata. Tala wa auto interpréter Black Panther. Maladie memie pe à son âme. Aina mbongo te pone se sauver te. Mais tiki yango. Bato batsela ngo ba souffrir nango. Non hein. Bon sikoyo 6,000 euros obengani moto. Kwa kina na ndako so bénédiction à vie na yo. Oui même parce que en Allemagne, ni même pas que boka ne pe ngunda za ne pe bien. Kopé na pas zoya. Lobi soki baninga babala na vraiment ba ko bengisa on a évité hein. Je sais pas tout pour tous abattre hein. Pona nga ko bengisa ne pa lobi na bimbisi no ko pa lobi apese 6 mois afuta mbongo na ngai. So afuta te yemo ka yebi. Eko balukile mabe. Maman papa. Donc bon répondre Isidora alinga yeba. Pona nini biso bato apoto se comportaka bongo na ko ya. Surtout na mabala Afrique na baki na ko ya. Mubali na tindo na poto ye comme na tourne temps ya bolingani lisusu te ko zulembande o boyenzela mona poto dikoloka ba mbongo ba location familiale na ko lobela yango chez moi sans tabou. Karina mama pharmacienne Angola. Panza vidéo oyo. Panza yango partager yango na mutu nyonso pe bo s'abonner première cloche tant ozo mona nka cling cling clocher pour sa notification ya ba vidéo na ngeko ya pour soko clocher na première cloche ça ne se vibrer wana o clocher ka tui tant on a lancé vidéo c'est comme bala moko so songo bala moko donc que Dieu vous bénisse donc bon répondre Isidora vraiment na ba réponse moko positive pour nani biso bata poto za boy pe bote ya mama wana wasala ke loko wana atika kosala lukanzambe to lukanzambe te continue bongo te donc pe na ba oyo déjà ba yambi bato soki bazana bato na bandako bavanda malamu donc bo pesa conseil Isidore azana pour sa réponse na bino alinga comprendre biso malamu biso bato apoto pa lobi même na sante pas zakuti bato belé ba yaki ko bwaka ngunda même sans lisolo ba yiko mitika pour une souffrance eleki ya bwakisi noko bwakisi ba bengana tapsuka pour na télécommande pour na TV pour na mai courant nika penser ki muna nika basala kinga ya c'est pas bon ça ils invitent na poto oui c'est pas ça donc Jésus revient bientôt. Tout est vanité. Donc je vous aime beaucoup. À la prochaine fois. Bisous, bisous.